Attends, oui, pardon. Allez, à bientôt. Bonjour. En tout cas, moi, analyse à mon tien et ça là. Ma maman a bien interdit, mais en tant que mon ambo canal, le moins le moins que. T'as la bateau, vous allez être vos communes à joyeux anniversaire. Bon, mon terme à déboui. N'est-ce pas que vous dimanche, ou là la qui, c'est ça? Ça veut dire, dans la mouké, dans sa moi analyse mouké, mouké a, et vérité a mouké, en tant que moi en boka, ok, merci beaucoup. Analyse d'un réseau appelant la bateau au CPR en haut, mais je vais le faire. En tant que mon amboka, en tout cas, Mali, les appels, ma face est parée. Je vais le tourner si on va. Je vais le papa après ça. Je vais le faire en l'air. Bon. La paix, c'est mon côté. Je congolais de partout. Je vais le faire en l'air. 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 Malili ya makasi ebiti nga ba pari oso na ye ba na pari na ebiti sombo kwa na minu za rane so na ika fiti na pari foka na bila ay bagi bosu nga tepo na ulia na pesi bonjour. Dans le Congolais, nous sommes tous de partout. Nous avons une analyse. Attends, pas. La PCPMOT est une analyse. Nous avons une analyse. La PCPMOT est une condamnation au Congo. La PCPMOT est un papa qui a Costa Mutamba. MOT est papa. Oza, papa na biso, yaya, leki, nous sommes tous. Maintenant, je vous salue moi, analyse mouké. Merci à mon retour au pays Sangai, joyeux anniversaire. Je suis tout congolais, je suis tata ou à mes couleurs, je suis soukébélé,
nazomona bino na kati ya TikTok onenge zali boy nazomona en tout cas na coach pena mam na bino te Jesus my God et donc je sais pas te pilote comment je vais faire. Je vais faire comme ça. Et après je vais mettre des bouteilles comme ça. Et après ça, je vais mettre comme ça. Ok, mais ça va. Mbote na bandeko. En tout cas, bama kambouya ba mari ya banane. Na okota na dossier wanate. Mais na osa l'analyse. Na yina tout na question. En tout cas, bravo. Na ba diaspora tout mwa na poto. Na comprendre moi tout moi qui mes allés parce que biso ba tout vendre na poto tout ko sala moi balbané kolaxanzela na ina tuna papa na nga costa mutamba ndo zana kisasa wana na za mona bana na biso ba za ko telema to kei na biso so ba sala ngo défi ou bien ba zo sala ngo je sais pas po ba ta TikTok to YouTube to ba tunine ba tala bango. Mais n'a pas ça exemple moi mouké. Merci beaucoup ma belle sœur Meka. Oui bien mon co na ba pays na biso Afrique. Non bien ton comité. Nenge biso za na poto wa papa na nga costa mutamba. Ezate soki ngai na sali likambo a na poto ni na zala nda kwawa. Na zoli ya gâteau na nga pona anniversaire. Soki na sali mabe ilingo la kisate ke tata na ngana mama na ngai bakuleka bakyo sala soki ndi bino bozo sala wana non soki l'état du moto eloko toko kuboya kaka par rapport ya makambo bimaki na munoko ndeko na biso oyo bokangi wana oyo finga ka ba swahili comme les rasoki comme les amen mon amoson comme mon amoson les anani ko oui, on l'a dit, moi, Jacinda, l'a kangi wana. D'abord, félicitations. Félicitations. N'est-ce pas, dans l'état, parce que Fatih Béton, aux amis, on a poto. Maman Denise, aux amis, on a poto. Moutou Sora Sani, ma bébé, kangi, bakokinde kosala Denise. Waouh, merci beaucoup. Bakoki kosala et ma kambo oyo. Et bimite na mouno kwa Denise. Wana ne boko salete. Me kukanga moutou, boko kukanga moutou, oui. Awa na mboko biso to vanja bakanga bakonji. Ifo eloko wana na frike longwa. Ki pen, eza kapona ba pauvre. Eza pona ba richete. Bande wana biso bozana ki sasa. Eza bande ko ba na poto. Bino boko ozwa jamais exemple li kana na poto botia kango na kisasa poto na kisasa kokanite oui poto na kisasa kokanite poto eza mokili kisasa eza mokili ba papa na biso ba costa mutamba bazo foxe ke loa nde kota na Congo parce que le loso to bito tala bino tant mutazolo ba na mambo to ba olo ba wana magina li kokota na ba monde na meute tema boza très impoli. Musala na Congo ezate. Bino boye bo bi ke boza boye na boye. Bozo la sabato bino bo la sabato sala wapi. Ponga pe mutakotu na ngape na vida bi singa ke. Magalio tango tu na batu ke basala wapi. Bongo yo pe tango la sabila mbo sala wapi. C'est ça beaucoup tu na ngape question. Nga na sala ka to na zana chômage to lita futaka akodi sa ke to soma bilamba. Bino bo sala wapi. Boye bisabatu ke soki mwa saza makasi kene na Chine somba bilamba ya kotika. C'est vrai na yoki bandeko bele ba osala manalize. Ba tebele pe ba na poto. Ba sala ba nzoto, asali libele, asali libumu, asali mupanji, mezali privé, me akolekata ko tuta tolo ke ngande na zabu, na otu ko sala libele, na otu kata libumu. Sko bino bozo zoa, makambu ya ba mindele bo umi mangu na kisasa. Mindele mkoni mba uzo mamu na bino ba mime wana poto. Apreche papa na biso costa mutamba. Plaso yo uzali wana. Uzali te po. Uzate ke tuboyite.
aux Congolais de père et de mère. Mozalité qui est comme le cas publicité, il y a un groupe, moi, je ne sais même pas. Ils ont sali la mboka. Tout ça, on a besoin de mes quota. Mais le Congo n'a pas le n'a condamné au moins que les Alanali, comme Moro Boué, Obisoto Yebitende, Basuda Bassan, et le Congo n'a pas le bac n'a condamné par rapport au net y a Kevin Wana. Mobali na ye, boye wukanga mutu, boza na duwate, ya kubeta ye. Se sa ke na kolo ba ke na kondane, kubeta mutu, kukata ebi lamba kuimili, non. Bana baso bazale lomu bada kuhebi sa ye chika, azoko kuchika likamute, se sa. Me soke na kei, kote ya mama abuta mwana mwasi. Mama, ya solo vrema. Si on a quelque côté à maman bouta moisi, osan abou kilo ya bajen, ou comme si ba camarade ya bana na yo, loko abaza ba camarade na yo, non, non. Côté on a qui tout côté maman, ce qui maman vécu, non. Non, côté on a pour la maman, mais qu'à kozong, soko kolingo sala, moi ba délir na bana na yo. Au coco sala sans caméra. Sans caméra, maman. N'est-ce que vous allez en apporter? Bakangi moutoukuna na kach États-Unis. Moutaza na kombo kole kabino bat bakangi bino siko. Bola xabiso sika batu bazo kende kouka ministre mou batel. Non, loi est la loi. Pourquoi vous kena la makam na frigue à terre à terre? Merci beaucoup na batu bao souhaitenga. Tant ou yoza, n'est-ce que vous allez awa? Par exemple, moi, on a bien dit, maman, police, elle est qui n'a pas de convocation. N'a pas de pèse à moi, on a droit, fongola, convocation, on a n'a pas de zale. Moi, on a dit, papa, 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 maman, va lobby, ou ya, qu'on se présente mon colobé, bisou, les arabes, on va tiquer le ni la police, et on se met à quelqu'un qui a eu plainte, bah, et bisou, que, bah, tiens, de lui, yo, ou benga. Okolo ba jour na yopo ba ebite. O salaka, ozana chômage, makamino salaka. Merci na batu tubo piyango ma chers anniversaire. Na roubeng, alo oui. Bonjour chef. C'est moi madame Magali. Na bengi paske naza, quelque part. Mais na rozonga par exemple mokolo boye. Menengi na zwa rendez-vous na bino, boye na boye. Ok, na er ni na er boye. C'est comme ça. Soki na zongi, na zui lettre na ya convocation, na kei. Na keko se présenté na bureau ya l'état mais ça te ke bino fo tcha muta mutema ke costa mutamba biso ba tuto vota ki yo obengisa ki biso ba carte to zo ki et alors bozo ki na mam na bino terre terre ka pour afrique nde sika boku ko isa papa na biso costa mutamba po bino ba kongole boza ka so muta komi mukonzi akomo ko tay bino tuta boku mi akominati après akosti la valeur. Ah, on a poto bakanga bakonzi, mukonzi pena bakangi. Leki ya mukonzi penda zo swa mbongo na banki, na tongo na 12h balubeli yango. Ah, bakanga ka. Boyoka ka Mike Jackson na makambu ya defa kote ya nini? Ba telemila ki. Sarkozy na Paris. Na likambu ya papa na biso Afrique wana pona na YouTube mwena tanga bakombote. Sarkozy ke na kosamba bo changer mentalité na bino. Parce que ngai histoire sokeza na négativité na yaka na olobela mena histoire oyo. Neti ngande na zalia. Ngana ke na église papa na biso wale sa na gare du Midi. Na commune ya Anderlecht. Na pesi ba na nyoso tu ya wale sambote. Mena zota la histoire na bino. Meme na lua. Tanke muta tangi kombo na yote, tu peux pas être paniqué. Tanke muta tangi kombo na yote, tu peux pas être paniqué. Soki muta leki. Atangi kombo na ngake Magali luma matala mutu na misu. Oui. Nazana toa. Ya kufunda ye. Paska tangi. Meso kia buwa ki mbuwa kila tangi kombo na ngate. E tangi ngate. Bon, bino moko boluba. Bana moko 13 impoli. Bozo sala ba video.
Oui, walesa akokozala na erreur. Akoza na raison, akoza ape na tort. Tant bino bomoni ke ba akize bino ba fundi, bolandanga nga ona pe bo funda ye, soki bozo reconnaître ke boye biye. Est-ce que na ndenge ya vrende biso to leka na TikTok? Nganga lobika ke na pesa bana basi ba kisi na TikTok, mais ya combien de bana basi ya ba congolaise? Pourquoi bino vous senti coupable na likambo nganga? Pourquoi bino vous senti culpabilité na makambo nganga? Parce que alobi koma mutu te koza pa pesa ba to poto et koza pa pesa ba to ya Burundi et koza pa pesa ba to bazara na Cameroun na Cameroun et koza la pesa ba tout. Sko bino batata ya souke belo bozo le kanwana il faut ko zo ba voka et wana bo sala ngopo biso ba to poto to mona to bino bo kadimsi biso to sa makelele na poto non biso si to sale la bino makelele bele so ba kangi bino na kisasa to défendre bino mais boza ka ba ingra après bo ya ko mona bana poto nenge zali wana ba essence te so ba kangi bino na kisasa bo ba konji bana Congo bo sali lo na bino c'est tout biso peso ba kangi biso na poto wa bato poto ba kubunda bitumba pona biso pwemba bino no bokoma poto te biso to banobuna mama bino nde pona lali tawo bo beng benga coach ozolo bate olobaki par exemple ba makambu tango zangi na epoke ba sara oui na sala kango mino sala isute na sala isute parce que biso moto mon impolitesse boy bozana respecte avec mikolo hein néglige ya papa ba lesse ya papa wa lesse wana ya combien de ba général. Il y a combien de bakundi azape papo azana bana c'est mutazana toi sous sous tes avoir au sala par exemple témoignage neti mama mona moni wana mama au sala raso batea tulubaka na mona ki foku na ngai moi sanzo ya kuluba mama Esther combien de bana bakufanga na beni oyo koyo olikito kubandi kuluba merci beaucoup mama Esther ya mbinga boya pembe ozana na bilo ono salaka comment ya Esther hein. Mama mwe se mo apembe bwe oleka ko sala pe mo bakamba bateate oloba mama bino fo pa bo sala na mama nzambe bino nyo so tande ba kongole to bana kongo mutamona nzambe azate mama este onenge bino na lukuta na bino so bakangi yo bwe eze elevation avec sene so ke sala eka mutu so ko bakangi eze elevation ça veut dire makambo ba police na makambo l'etat ko za sa moyo te hein mama este. Combien de bana bakufa na beni na bokavu yo vanda te o vanda te pozo banga o banga po lobe na makambu soko yo kika makambu bakangi mutu ozo silika po yo uti o uti voyage o zala kite batinde lo convocation boka si bisane to zabe to na janda te to za na vérité yo uti voyage batinde lo convocation na ti bazo tinde la yo nde kona biso a mwasi batinde la kaona réseaux sociaux te ba tinde le pa na yo yondo sala ko sali capture yo o tia mona TikTok se ko zo respecter même les règlements ya ba ya l'état te yo mo ko mto tia kango les deux tango uti voyage yo yeba tutu ba yeba raté au aéroport o komi na ndako ozo sala ba vidéo pona o laksa ba tuke na yé o monde ki ba kaninga te mettons beaucoup ton nom dans le faut ba sala brutal c'est tout à fait normal. Même awa so ba tima mandat ya d'arrestation pour ba luka moto awa ba tia bango na partout ba rotia na ba aéroport so ba zo mona yote nga na opesa bino na opesa bino témoignage un jour na za ko vanda na 1082 ta ona longo na 1082 mutachike langa ndako ezali tina ipupa yaya ya fali mutachike langa ndako na 1030 après que l'on a 1030 koya na ngesika na zali il fallait na voyager na se déplacer ba na ke ne ko changer il faut que na commune na changer ba dress ninga na longwe ngai sikoyo bien na lokwa na somba ke senga ke na déplacer na voyager so ke zali muta zali sans papier benga ba kanga e tant na komi parce que ezala na ba même en gare du nord sozo le quand on a valise on a ba parfait biloko bele bele sozo na ba mikando sombe ba parfaite awa ba douane baza on a na gare du nord na gare du nord ba douane baza la ka tant on a outre voyage na jupe avion na na kitchen aéroport na komi kuzunga
bat ba voyage ba habitant ko kiti il faut l'accidentité na moninga ba zuba tinga mpanji tang ba tuninga ba singa webi pourquoi ba tio mpanji nga bi oui na yibi ba tuninga pourquoi na lobi parce que na ba nofa na mitonte na de mélanger na yekotoyo mais fallait na que nous présenter na nini mais le quoi déjà na somme qui billet ndé na zaki te poso na bena kende na ngana rater voyage. Parce que le message dans le bac est acquis par Yango, ben c'est vrai, oui, c'est vrai. Mais demain, quand tu vas arriver, il faut que tu pars à la commune. Mais ce que ça veut dire, c'est que soit ils ont prêté mon identité dans ma, allez qu'on défendre t'es. C'est comme ça. Louez allez t'es car qu'il faut bien vous saluer Kambo, pour pas bimisa ba conduire le col à Bakizengi, le col à Mboka n'est pas na ba conduite. Non. Bonjour, vous soyez dans internet, tu n'as pas besoin de zangatina. On est aux abeilles, sur aux abeilles TikTokers, bah ta YouTube ils vont zonga. Est-ce que bino na Congo, tu sais que dit, ils montent sur ma TikTok, tu sais que ils montent sur ma YouTube, na TikTok, est-ce que bino? T'as la banalité de bosan amo. On est aux abeilles photo ça la coupe bina biso, bosan la coupe par rapport à quoi? Moi la mobile ou à Katana ma collègue TikTokers, asa congolaité, colo YouTube, asa congolaité, y'a bino. Bokende kuna bo sala informatique bo tanga classe makasi bo fungole lo na bino moto e bagi lokoyo eza ban RDC ese TikTok eza bino boyoka kata soni te biso ba tuto yaka TikTok liboso boyaka liboso ça veut dire quoi biso ba auto sala vidéo yo to yaka Facebook internet liboso na bino nyoso est-ce que biso si to déclare que bino bo kota na bino kote tango biso to sala réseaux sociaux bino ozala la. Vous avez raté? Tant que vous avez les réseaux sociaux, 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 vous avez les réseaux sociaux. Bon, si vous avez réclamé, vous avez déclaré, vous avez déclaré. À l'époque, vous avez raté, vous avez les réseaux sociaux, vous avez les YouTube, vous avez les réseaux TikTok, vous avez les réseaux TikTok, vous avez raté, Instagram, vous avez raté. Et loko ezala ka soko tie numéro comme nous avons so imoso biloko wana tu ezala ka te même combo ya Facebook ezala ka combo moko boy to bando utiliser Facebook kana na bosani hein bozo bunde la biloko za ya bino te bozo finga na pe obiso to yaka na TikTok ya bino c'est ça bo bunda kuna botanga ba classe. Papa na biso muta baza na ajine ana 36 ans boke no tanga ba classe eloko bino boyebika kola ki sa ba souki ya ba mèche bo cheza ya lokuta ba souki ya bato bendie boza la naturel oy photo sa le fo ba yamba biso soki muta papa na biso mutamba aza na droit ya koyamba ba tikotez soki ba TikTok ya kisasa akoyamba ka bato kisasa te. A cause de la droit ya koyamba bana nyonso tu ya RDC ou bazana na TikTok. Parce que ndeto za toza na identité RDC. Toza na identité ya RDC. Soke singeli ke boke lokota na YouTube. Mais njele za libo sala. Esa application na bino bo télécharger bokoti na YouTube nana ko peksa muta ko ma YouTubers. Tu wana bozo kanisa te. Bozaka na likolo bote ya ranini. So na tangine china bananeza pe lokola mwana o chacha wana soki chacha excuse bino mo lebeke fo bozala bata TikTok ya kisasa chacha do soki chacha do wana na tang o kombe exemple na yo deja bozano nu na bolingo te ya kulinga baninga na bino mboka papa na so mutamba na zo pe exemple j'espère que bon la nanga chacha do oza ko swana na mwana o babenga ka mwana biswa pembo ko mene nani. Moi, je suis à Pembo, comme je l'ai dit. Moi, je suis à Pembo, comme je l'ai dit. Ah là là, c'est qui vous comme je l'ai dit. Jemima. Bino Bolobi, Fobo, ça l'a fiancé. Ben, fiancé à elle. Yo, chacha d'or. Bi ngai. Je vais vous exemple. Je vais vous donner un exemple. Je vais vous donner un poto. Je vais identité. Je vais passeport belge. Na uta kisasa na poto na bwa katena na mukanda euta na kisasa na machi na poto biso to bundi bitumana ba felisi tshekedi me biso to ndima ko sala sacrifice
ya kubundela mabele wana tozala sans papier te na mukanda na koko beta kisasa tongo midi pokwa meto la muka na butu boye oke ko se soulager kuti mwana ya muke bazo tute ne buka ba o violer bolobe a partir d'aujourd'hui na kubundela mabele nanga sans intérêt na ki combattant pe bafuta ape mbongote. Tu te rends bon à la carte qui combat, et ça, la moto moto, ça, la qui s'assa au baquet. Magaï, le maman, quand on a oublié, on a tiré nos paquets à zate. Tolongara, ah, tu sais, qu'il y a Paris, bah, Londres, bah, partout. Na frère, yo, moko, mon Jimmy. Bisson de toi, na kèr, c'est, yako bundela. Toke kote, chacha d'or. On est, ça, bebo, koti, ça, batou, na ba groupe, ité. Tout, on est, ça, ka, ba, enmité, maman, bé. Yamon, moni, papa, na bisson, moutamba. Te choko eza ke pona ko souteni ba tutu ba na YouTube. Sa vidi e ko zalana na ne loko moko bwe pona ba YouTube zi nyonso, pona ba TikTok nyonso. Oyo ya mokiliere de se. Oui. Tango ba kangi papa na biso Costa Mutamba. Yo pa to binga ba to e, ko binga ka tongo tongo. Tango ba kangi papa na biso Costa Mutamba. Boye bisanga bino. Allô, bonjour. Moussa, bonjour. Je suis à Paris. Je te rappelle quand je vais retourner. Oui, je suis à Paris. Ça va? Je te rappelle. Ça va? Merci beaucoup. Papa, on a besoin de Costa Mutamba. Tu as un problème là. Ba poisona ki bolo banabiso bino batu bozolo ba kaya yamba bino combien de vidéos vous savez la gueule attends ba mire na bino bo cheki combien de fois Costa Mutamba wana bo cheyi na ba mire ba benga ko défendre moto biso cheki yango biso lubela ki yango bino bo cheki combien de fois ba te intérêt oyo bo cheki combien de fois bo che papa na biso Costa Mutamba pe na profil ngana cheki eti. Côté pénalité, il y a des bobines qui sont bobines combien de fois? C'est ça. C'est pour moi que je suis venu à la maison, je suis merde, je suis venu à la maison, mais je suis venu à la maison. Si tu as côté de la maison, tu as côté de la maison, tu as côté de la. Pourquoi vous avez un peu de temps? Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de RDC. Ah, comme bon, il est comme nous avons dit, je m'y marque au conjoint. Ok, qu'on soit fille étranger, au Kangaminae, Ponyo Kolande Konayo, ou à Zanakumba, je m'y marque. Ce qui m'a dit, on a bien à ka, Rosette, à Zanzo, tu m'as cassé le quoi, à Moutouloula. Combien de fois, n'est-ce pas, qu'on a un des costumes, tu m'as reçu bino. Bino, mon père, bolo, on a mis sa bat, vous avez babiné, mais bolo, bani kaka ponati, et ça y a bino te. Bosa le logo msu na Congo eza na kombo na bino ndenge to chikaka ba kisasa to eba kisasa ezalaka na ba galerie ezalaka na ba masafiko bilo mo ya bon to chikaka ba brillant to chikaka ba winja jakata bilo ke bele to chikaka bo bunda bitumba bolo bake Félix Tshisekedi ba chela bino ndenge tango to bando kola na epoke ya Mobutu bo kende ko tale pa Kabila te bo zo nsela bino zo. Ya kotala banyama, banyoka, bagorine, banyama tout. Wane zali pon intérêt général. Biloko bino bo bundeleza ya bino, te suis désolé. Ça c'est vrai. Moutou a zoko kanan ou kondimne, tingane na zali yao. Na koki jamais kokote étranger. Pona neglige non de gounanga. Et si mate. Bota la rape a bien. Bota la rape enza bien. D'abord drapeau parce que moto za na bolingo po muta ko ma combattante toi bundela mboka face à moto za na bolingo belé na mabelé na ye bitumbo bino boko bunda yango na ke ah papa na biso Costa Mutamba biso to yawa to rito sala balette to tina malobe pa papa na biso Félix Tshisekedi to moni ke ndenge to sala ka époque ya kalaton to zokola biloko lokola ba foire ba foire o boyaka mbao mboso boye bo kimi mbao na bali bende. Boko kiko senge na ngonzi la basale la bino na Congo kebo yaka na mbolo bala biso teke obo bino bo biso to zaragawa. Oye poto ozongi, oza mwana poto te.
soko mati avion kitiawa oza mwana potote ya lokwa ngana ye na ke Londres na zongi na mwana Londres te na kotika na Londres oui boyemba omba omboke bakangi photo na Paris bokangi photo na bambuma Belgique nana ebiso ko sa mwana poto poko ma mwana poto fo sa na adresse ya Rwanda foko ma mwana poto fo le ka 15 à 20 ans ko mwana poto boza au courant. Biloko ba banalité bonde botiela bat makelele ya kuswanela ka ba YouTube na ba TikTok biloko moko kutu eza kuleka na meme ya mboka na binote biloko ba ta ba chinois na biloko ba tsuya ya ba ya ba ya ba nitazini kuna tandis que na mabele na bino ya rien bino bolobela ngote tango boko maka na limete wana kuta matete libende wana ya mulai kasi libende za kuna na Paris yango wana bosa la réunion. Lokwa bino bolingi ke costa mon kalutamba ya mabino anteke ba bata TikTok bolo bana ye ke libende wana ba komisa ngoli po bokanga ka ba photo boza intega oya wote se bino mo tu fango normal nous sommes des bantu bino bola mukaka bo finga batata ya bato est-ce que mutu lokola wale sa kamara na bino papa wale sa wana za na bana ne pe bakoli est-ce que zala ki faso ya malamu bino boko traité na réseaux sociaux est-ce que papa wale sa kamara na bino. Hmm? Papa wa lesa même yo moko po bana ko finga papa wa lesa faut tata na yo ala ta basket ya ndenge nini mama na yo azana niveau nini po bana ko manke na papa wa lesa c'est bino bokota na ba ko finga fingo ozo loba costa mutamba oui ese costa mutabuta bino costa mutamba zaka pona bino to za pona ba pongole nyo soto ya mokili sko bino bosala kanene ata so boleli ke fati beton il faut sala bino bosala net biso boye. Ce qui le message est allé dans Rouba. Maman Denise n'est pas allée. Bien après c'est un rappel au Diaz. N'abîme que les lots dans l'avion. Maman Denise a eu un manga. Oui, bah eu un manga. Puis n'a pas été n'importe zongi. Pour maman Denise, j'abîme que moi la moi soit mon cousin. Bisous c'est qu'à tous allés. Bah la basse on débat bundi pour bisous to komawa. Bah magali le maman wana. Tous ont pesé. Et c'est qu'à bisous tous allés awa. Moi la moi soit bah bundaki pour bisous tous allés. Bino mosala ni na Kongo bo bunda kate bo lobate bo mama mbatsalite bino bo lobela makamba basuki bo lobama makamba mafuta bo lobela makamba nzoto ese bino bo lobela mama mboka o justice il fait sale mais justice il fait sale mana belle tu na Bukavu tire bino bo la mko bo finga batata bato ezala sango na ndenge pena to sala edi kendenge to te ya bino ke biso to kolanga na kisasa wana mwana peno la mwina tongo sali mute lokote ozobeta ka nzango na yo. Mais maman ya kacha lubi na yo ke. Ya ya, eza pe atu na yo. O tombo li lo boko bo ngo sote. Magali sombe nangali pa mama. Zana bete eza tu na nga. Mais maman siliki. Ayeko funde pa papa abino. Papa José. Na yeko yepso. A l'époque, c'était comme ça. C'est ton préféré kala ya Congo ke sika ya Congo. Mais o la boutou an oza oblige ya ko bima ko kende ko yebisa. Maman ya mouninga ke. Maman, pardon, on s'a dit, mon fingité. So qui bino bozo reconnaître que nganga wana za funganga. Mais pourquoi pas bino pe bouke sa la plainte? Pourquoi ça tourne bino? Pourquoi vous founi nganga te? Bouke ko bimisa ti photo ya sango. Sango bande ko bwa kabino azo le bino. Mais aza grand frère na bino. Aza grand bino mobanga ba papa batute, mobanga ba maman batute. Nanu bozuite. Pona mbo zuite ya ya. Nanu bo lati guchi ya solo te ya solo koti magazo tani mbo. Nanu bo mimi saki ya malunga penda ya boite. O koti pendo somi saki ya vre. Mage bino bo zana basaki na bino bebo teka ka 18 euro. Ata soli to lati, soli to komi na mesa mbo bebo changa manjaka. Ozoa yo kitisi. Bozo lataka bilamba ya nguanzo. Basuki ya nguanzo. Mais yoka impolitesse bonso bo bandoko kota magazin bo somaka ba Gucci ya ba 1800 ya ba 2000 bonga bo bandu beta batu nzela bonga bo bandu beta batu nzela siko tango bino bo sala ba impolitesse pa ba tata ba dina ba mama ba ba mama na bino pe ba kufita ko bengo ako benga nda utabi no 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 siko bino bo la mwina tango boke bo sala ba t-shirt bo tie maboko boye bozo sala ngo pa rapport ya kwa. Ça, c'est pas gentil. Papa wale sa zana bana nae.
azana batunaye to lokola ba musicien ba komi na facilité bo vaina kit bo fingi batu bozo ya poto mama ata bo ya na poto ngelo ni bo benefice na poto batu nyo so ba musicien ba memi na poto ao elo ni ba osana poto kisa sa kuna zareki so mo bandi ko lobela batu to so tala bino bo elo kote me bo ye na poto ngwao na ben politesse to so tala bino bo so non bo comité mais to so tala bino même à ta poto poto comme na opeka ya sukati poto ezala ko coach na poto na baadi à l'époque on a 15 euros na okegu na ba fond ben j'étais 15 euros kadi tondi bogoya awa boluki ba nzela bo dindi dindi di surtout bino nyo surtout bo yawa banda tisegeda comme na pouvoir elo ni bosa na poto oyé na poto luka mobali na yo sala bo ivana na ndako sala te bozo le kaka le kaka le elo ni bosa na poto. Il n'y a rien du tout. Les comme que bama bo vande to kende kuna fo bo samba se bo so makambo bino bo za loba bo ke ba pokuna na ba prison mona wana tata mo bina mona ke ba ko sala mona se bo bi misa Congo lokola pays mo bo za na mibe ko te njoka mibe ko za na Belgique yango za kuna na kacha Congo magenza na ba pena bo cha na mesa te membo ka ona pesa na loi pourquoi. Parce que ba konzi ba kangaka bango te ba kangaka batu mo baza ba pauvre. Yo zo swana na jemi mazande kona yo ya RDC mo préféré film mo étranger ou kanga mina yo pozo bokela après yo zo ke ngana za tikotez ngana muta TikTok biso fo mutamba ko yambona mutema mabeo bino bwana ngwana. Si mutambazo bimisa bandeko wana po baba kongolete. Bino mo bozana kacha Kongo bo ebi badwa na binote. Na place ya koloba ke ndenge tozale a toana besoin ya mai. Na courant bo tiela biso mai partout tozana besoin bo senga be col bino batwa TikTok esi bo senga ngo. Balegi na bino matanga na be col ya mabaya ya ma ya bache vanne bunga. Me bo kocha papier bo tuna ngo. Premier ministre na bino azana mama Judith botu na iti bino boya ko swane lande biloko za ya étranger ya bino te tandis que Congo na bino bino boza batu bosali propagande bozo lobela kaka ke koyeba bato bateka ka ba mai ya ba chassé bosala ngoti bozo swane la TikTok ya bino to bandaka vata ngai magalo mama na réseaux sociaux nana yaka déjà na réseaux sociaux sans sans réseaux comme ni na bi sotan to côté réseaux sociaux bino bozala wapi réseaux sociaux so batu ngi ba lobela ngo pe ba boyela ngo batu ba kotate biso yoyo bino bozala ka bino nyo so ne bozala bien politesse wana botala biso na ndako vrai ou faux sotan bino bo loba ke batu misuba ko ko loba te batu misuba loba banani ba loba TikTok e na nini TikTok e na nini YouTube est nani. C'est ça. C'est que bino tambo lo bozo bana batu suba lo bate boy ba ke batu bazala ka libozo na bino baza. Et on a biso tozo sala musala ya kolongba oké ambassade olongba bokoti Paris, boké Londres, boké Balmane, ba Suisse, bozo ke ne ba Suisse, bozo ya pona kobundira mabele. Pona koluka mwana mboka kota na mutu. Bino bozala ka wapi? C'est ça. Ce qui est lingi. Boke les classes botang informatique bo bimise loko peza na mboka biso peto tout katolo ke biso bana ya RDC. Est-ce que ça normal bo soit na TikTok ya binote? Est-ce que ba Brazzaville ba soit na la TikTok? To chaka ba to kanu na bango. Et si bon mona ba Brazzaville ba soit na la TikTok, ba lo bana ba to biso ba to ya ka TikTok le boso. Ba o sala monte peza buzoba. Et so moni bana ngula ba soit na la TikTok. Mundele wana za nani kuze ya nani ya president of office tisekedi yanga pesi bino espace popo sa la TikTok foko lungona ba betise za ngatina foko lungona tellement ene tondi bino na katikati ya makolo e matisi bino tension foko lungona ba betise
Tozaka biso moko te bana RDC ka batozaka na TikTok bata braza baza trotanga bato to lomana ba mo munoko to yokana bata braza bazali Angola pe zali eso mona mutangola zo lobana mundinga na yekeo biso bato to yaka TikTok ava TikTok ezay bino oifo bo songa kuna ba yibi biso ma makoni ba koyiba bino boluka mibali babala bino bokomi lokaba ta tete mibali babala bino te boza bala mike boza la makamu mnene to yebi ke bozo kosa na sima TikTok boza na makiona oyebi makiona basukula rabino rezo moko ebimia wa bozo sala ngwa ndira ke internet oui wakasi to yebi te kisasa bwana musala te banda ku busala ka bafuta ba publicité busala ka bapia bino kombie bafuta ka bino kombie na ba publicité busala ka bwana mino na ba makiona bwa bala mikete boza bato ya kati. Mais on est vina bino mena makambo tali mboka bo me ko kocha costa mutamba na bêtise na bino te tango yake no tanga ba classe na epo akoma mokonji bino botika la tako kota na ide na ite tango ba chele ba poison wana po akufa ke na bo hôpital botika li kolobela costa mutamba te ça veut dire soki bwana mutema mabe na bino ya n gardez ça pour vous na ba Facebook na bino botika la jamais ko chele longa papa na so costa mutamba bato ba sali makambo ba costa mutamba za bana kin ba marché bino mokene na marché ya costa mutamba na kisasa na bana poto ne ba olobilai tomoni a papa na biso Jacques Ndala ba lobi makambo ao bino bolobi bana poto ka batu ba oloba na ba ndegumsu bana kisasa bino bolobaka be fiancées ya wapi bino ba be fiancées ya ba plante ya ba mafuta ya ba nzoto esa lokwa bosala kwa ba ndumba bosala publicité ya ba chaîne Boze bele me mibale no baye bana ta pare msuka ye moko marende azalane na mbali nae batu bawe bakyo mwasi ya nanu mbala nan Bozo sala publicité ya baba ya biloko moko ya ben koni basuki botchaka na mitu ya étranger basuki ya ben dié basoki no boza naturalité Boza naturalité boka nga basuki ya maboko ya mikie c'est ça boza la naturalité C'est boza penza exemple té oyo ba congolais ba kolanda bino Biloko bino to esaka bamba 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 netcho esa étranger oh ya bisoté ça oh esa étranger ya bisoté talanga ta na uti fete na picoli ba mèche ba basili tout bolongo la ba biloko na bino boza la simple boye bisaka pe ba de so bolingi ke bolo ba bino to sa bibila mato teka ka e uta ka chine me bino boya ngolo ba bongo te Bino mo ya li papa na ngana lati oyo ya Hermès sak yo ebi pri ya Hermès pe ozo ye ba pena ki sasa ona magazin ya Gucci na ba Versace na ba Cavalizate poza na mona mwasi mota vana na poto ya ya osombe lo sak ya boy atinde lo pomi mana ki sasa okosi azate azate soko bi mana mona mukonzi mwa yo sombe skotango bino mozo sala wana lokolo munenge to mona na tito mona mama moko azu vexer sa munena lati ala tu vexer si pion non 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 azu teke la bino siko yo so lati bon moni baninga batu balati yo kazandi kwa baba kamarade te bon siko soki basala ka guchi na kisasa nde sito kufa nde bokosa kabiso bokosa kolati za mabete boza la propre me botika nde motema mabe papa na biso costa mutamba mamoze bele ya osala Moutou soba kangiye oza wana te po ya ko défendre. Non, non, non. Moutou soba fingi moutou asali impolitesse. Il faut sibi pen na ye. Ça passe comme ça dans ma pays tout. Ya loi. C'est pas un crime. Oui. Moutou a kene ko sa la plainte. A ko kende. Ya mou moni tozo ko senga papa na biso costa mutamba. Bo pe saba na nyan soto ya Congo. Baza la na ba identité na bango. Bakoye ba mutu na identité comme ça. Ndenge na kochi awa na France. Biso ata soko lingo matana train. Papa langa costa mutamba. Tozalaka toujours. Usombi biye na yo. Tango ba beti awa. Eza kubimisa deja identité. Makamba usa leze bele. Papa na costa mutamba za makambu te oyaba soki ndenge ni po bosala po ba mona ke bozo travailler na bata TikTok non non on s'en fout de ça on est ba délire na ba mon besangitina et là on est biso ko bénéficier na mamelika na TikTok
Et là, on est biso, bah, quand j'ai à Congo, biso, tu rebénéficies, na mambele, na ba TikTok, na ba YouTube. Rien du tout. Tout ça, on a besoin que, bah, tu vas à la école, bah, na ba tanga. Mboke komi na makambo ezanga tina banzembo ya salité ba bêtise ba gromo bana bazotanga te bosa ila so makambo bo diminuer ba bar na kisasa c'est ça ezat très important ba mamna bango pamba pambo ezanga tina baza kubundela ba biloko abatu baba complexé biso moto za na poto esito bundela mamba ba TikTok netinga na vana na kubundela ende zabe bata kisasa omuni libende ya Belgique ezan niveau te libenda ya Belgique ezanga ngana nguluba makambo lobi so kongwe ba ebongi ngana zana implice est-ce que belge ya mwindo azalaka bula mwipe ana tombo zo swanela makambo TikTok na YouTube ya solo wana bino bala basi ya ba kongolezi lobi so kotaka TikTok kala ifo ba longwa po ba longwe na YouTube boyo kata sonite bulobeka biso batu misu ba longwa tona bata bukaza pe ba longwa na angula boyo kata sonite pe na bino bala basi na bala mbalo toyaki avant boyaki avant ça veut dire quoi bon biso ba toyaki avant bino pona ni to toute la motolote ko ya avant ça veut dire quoi bo sala makambo kuna benje bazote kaka chasser comme mboka mobimba boke ne ko pesa baba boza na ba projet bo ba koti sabino boke ne ko tanga be formatique bo matisi njela comme ça lobi bo sala quelque chose bino bo soya ko bondela TikTok na YouTube ya bino peso bolamu ki boyelo bo se kisangai monito zoteka iPhone 15 omona tamba kutuna iPhone 15 ngombo zoteka pri na oyo ka $100 niyo so busale la kangwanzo na ngwanzo originalisate niyo so busale la kangwanzo na ngwanzo vous avez tellement la banalité, mon gars, bêtise, c'est ça que tu. Vous comprenez jamais américain, moi, ou la mon tongo, pour y avoir bougé la cité, mon gars, il y a pas belge. Mais bien, on peut bouger la cité, bilo, il y a pas étranger. Bon, le bilo, on a Bill Gates, il y a qu'on a qui ça, ça, mais bien, on a Tonga, Batu, Babino, ceux qui vivent, Babino, Beba. Bon, il y a un de beaucoup le bilo, bon, le bilo, y a un go. La place, beaucoup de merde, d'accord, constamment, tamba, la bêtise, il y a bien, c'est ça que tu. Bon, le Tonga, il y a les bilo, kunati. Bill Gates, c'est ça, on a bon, le bilo, bangoti. Boye bien on peut bien que nan mettre gimis à boye qui aye na mboka na bino bolo bela que président biso to lingi tonga wana tete ko zwa ngote bolo bela ti elo boye bika ki ndumba ko bimana mi bala batu ko zwa ka biloka bata betranger ba souke ya bata ba nje bo toni si mo kilmo bimba yango moni mi tue kufi bino boko ko lokote bozo soni na ba TikTok na ba YouTube ça c'est quel genre de peuple. C'est que l'on a dit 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 Costa muta mamta peksi ma mama bino bafuta mino classe. Costa muta mba peksi ma tata no batasa mino bekola mala baomba babote bino. Soki Kongo bo moni keza na passe. Bo sa ba memo bo ke no koti sa boye bi sa president ke bozo ko kate dolang ati se sa obino bo ko sala. Bo ko yo sala so ma kelele te bo no tumisa ka Costa muta mba ba otiko chela e poison po vanda kimia abandola na mamna bino ebe polite so bozo manke ba para ya baninga. Ça vous trouvez ça normal? Ah, biso bana poto to kangiga po biso bato ida bino to sali angote poto monike loko moko ya mabe zate soki osali mabe ba biso peto ke na ape na ba police ba funda ka biso to sali no ba video yuti bino si bo sala so march ke fimo za na poto ba kangi e si bo sala march to sitting bino bana ki sa si bo sala sitting po ba kangi fimo robe ya Paris ya Belgique ya Allemagne ya Suisse to chaka ba diaspora e si bo sala march. Et pourquoi vous êtes là pour la bino? C'est bino pour vous faire une qui ça, vous avez un mibal à battre, beaucoup de gens mibal à battre, vous êtes là pour la passe pour la bino. Et si vous avez un comité, vous avez un comité, mais pour la maquille, vous avez un comité qui vit la bino. Vous avez déjà un comité qui vit la 20 ans, vous avez un comité qui vit la 20 ans, 25 ans, mais vous avez un comité qui vit la bino. Vous avez un comité qui vit la bino, beaucoup de gens mibal 5-6 ans.
mais si on a tout le monde, on a 20 ans. Biso pe lokoto bi maternité na minute to kotala bino kaka mais li kambunde wo ya ko swani la TikTok na YouTube échec total wo sa ko yo ksa biso communauté ya RDC soni tandis que ba na pe ya sa pe ba koma pe ko salo ya bango ba rando wo ko mona jamais ba kelo ba kyo ba sanga na biso ba ta braza to swani la bolingi makomoko ya bêtise ka kote na bino TikTok na isa ya bino boyaka liboso boyaka liboso boyaka na nini na liboso na bino boyebo sali nini tozo tuna bino kasi boyaka liboso ya kwa biso to yaki liboso te neti biso beto bunda ba kongole ba moni pe ba kombata ona pe ba bunda le loma ko bele bele pe te muke muke sava na bamboko lokwa ba boza ona ba baluba te o lobi be ba bomi ona tongo biso kwa meme na kisasa ona to loba rapé kel kambo beto moni ma beto lobi awa ndeto sala ki a peuple a lobi eh pona mwana mwaso soki komoni nan oya lobeli Jakindala ba kongole ba lobi e komi pe na mato ya ba kondi pe ba yeba alinga ki manjela braza ba kangie na olobela ba kondi ya braza en tout cas merci beaucoup soki muta sali délire bwe na kisasa linga ka cha braza bomoni e bo kangie bo pesie na kati ya nini ya Kongo po bakangaka bango po braza za poubelle te soki bino bo sali mabeku na bo kimimba na braza tope kote ya boaza salima ba kimi na Kongo non tango fingi bato lobi ba popo ke yo ebine to sala kyo biso bato to sala boto sala il faut ba kanga yo parce que tango bino bo sala ba popo bo zola ksa lokola ke bozo comme ça président Fati Beto faible net ya ko ko kanga il faut ba kanga yo yo sa congolaise de père et de mère ko finga yem so ba mama ya beni yango ba viola ka bino ça c'est pas bien faut ba kanga mona mwaso wana kota po munoko eleke munene lokwa na munoko na kacha nyoka. Il faut qu'on ait un respect. Nous sommes des bantous. Ba respecte à mi bali, ba respecte à rapé basi. Yami bali, l'on est que l'on est bakisha. J'espère que ba musicien RDC, bino nyon, surtout autant à komo la minote, j'espère que bote yami. Parce que so ki bo continue li kambo ako mima bana basi ya ben poli, po ba yako kufinga ba sexe ya ba mama ba, biso to rotinda message kana ba kondja Kongo. J'espère que papa nanga Costa Mutamba, j'espère que yo komi mokondi. Mais mon kolomo kote ozui envie ya komata na avion po yo ki mamba ona libenda ndenge ba kondi ona ba salaka. Soi ba nomé ba ngombango na poto, quand même bravo. Bravo pena papa na sako de ça que peuple za derrière na yo. C'est la première fois magoza no kan 36 ans moza mona mboka. En tout cas Fati Beto soko zoli biso bato 5 loko la Costa Mutamba, je te jure Fati au temps la malamba bana baso ki ne ba classe ba ki ne ba université ba ya bazana poto ba futa ba legna mon classe Fati mais ba tata ba komi na pouvoir ba komi mukolo ba luka pe ba pema bana pe ba zosika même na poto Fati sika bino bo uti c'est comme ça ça passe o ya sala ki akeyi muninga musupa yepo yo sala mayele na okuna pe ko ya sala mayele na mboka ba tambusa ka bongo. Bana bazo tangate, bana bazo liate, dola eza ya kumata. Nde bana bakomi ko sala n'importe quoi, ben politesse, bana bana facilite ya kolo baba sexe ya ba mama ba ninga. Nous sommes pas grandis comme ça na kata mabele wana. Nous sommes des bantous. Mama moko bozo zwa zeme, zo bota mwana, ko bote la mwana no mizise te. Ba mizise nya so ba falina, ba wera, ba jibe, ba feri gola ba tutu. Pour ba comme sika ba koma na bango bazana biloko ba paya pri na bango se ko koma mal etiqueté po ya awa musicien me mayo ya ufinga bato bo ya obepi sa bana bato na bapoto awo parce que vous êtes mal étiqueté, vous êtes très mal étiqueté. C'est ça tant on muta lobi kasana ba prévu na ye ba kanga ke ba benga ke. Et là, on y a passé, on a oublié que mon passe va être balabala. Non, à côté de nous, et ma cambo ya kokanga mutuna qui sa sa soka sali ma mouzangi tina. Et tali ba diaspora te, et tali ata mou kondumon a kinte, tali pe bino ba tata ba zo ba te, ou bozo bimana bo sa video. Bakangi mutuna nita zineti. Oyo ki na poto ba tba ou sali la ma kele, bakangi pona ni azana mbongo kole kabino nino tu bo ganga wala. Ozo ka monta ba zo senga kuna. Ba pesa ba 50 000 ba 100 000 pour ba tika zo banga kuna pour ba poisoner oyoke sika kuna ba tibazo bima
kaka bino buzoba soko yeba ina mukonji moko boza oza me placer ya ko finga mutu po mukonja na ko protéger non tomona awa jamais to vanda kawa ba musicien ya ba bien se ba lamungi na tongo bazo yemba ka ba konji pamba pamba eloko pe bébé si Congo yango wana parce que tant ba boka mukonji moko libanga tali kambeza mabe mukonja zo yeba nina usalate c'est ça que botia loi mboka tamba mwana loi na kati ya mboka soki justice za kitoko te eloko moko tambola malamu te c'est que papa na biso constant mutamba bosunga biso wana za ba banalité mo bezanga tina bosunga biso tona biso ya justice botongela bana ba prison sobo ba sa prison mususu mboka mobimba lokola Congo puisse ko sala ka wana te ba belge ba tika na selimbao non biloko ba bino batu ya yeshoki ya ba TikTok bo nimbo sala group biloko ko kokene ko kotisa ba message zali ko senga ba sala bino ba bato ba pesha ka bambishi ninge zakine poka mobutu popolia ba kitila bino dola bo senga pe bana ba kende class mama ne soka za na TikTok soka linga sala video ache mwana ne muke mwana zo tenga msa munoko bozo sala bien c'est ça que boko msa bo pesa luwa moko na Congo mama ne soka ko cha mwana na TikTok Bokange bokoche prison avant les 2 semaines ba beti e fimbu c'est comme ça Fati Beton Kabila le père asala makamba bongo Bokofana na bicité bo écarter ma colonna ba mama c'est ça ba mama bazo kotisa ba makolona ba papa mituke kufa boluka mi ba kamino ezala ke finaka makambo ba bokolo ba yango wana ke makambo yao lo bakio za makambo bino bozo wela makamba bato ngani na za banana ya poto nalia ngambonga ba belge na nkona ndamo kanali po bon pe ba bino sala ba diamana biso ngui me atabo sala marche ba belge na na chama kolote me sori ba kongole ba sala marche ngui na uzala wana po ezama ma drapo na po mto ye sala te olia ngambonga ba belge nalia ngona nko bon na kacha belgique ya kwa ko melo ni ba bana ya richesse bana fit bana ketchup bana mayonnaise bana jamate bon ba ma diamana baso ka ba million kola ba million ozo mona crise yo ekoti na kati ya France te pona nini bandeko na so ba africain ba kangi mboko biso to ko tout la tolo za RDC soki to koma ki ba combattante parce que conscience za ko sala sa Congo biso to za ni ezalo ko za ka na mama moko mama ona so akufuza muto bolo te to za ka na Congo bato bele bazai koloba watangu avoka bimiao asamba makambu ya mikwapo ya Gerardi bino botchaki tembeti ondenge zali wana ba usalo lo kote merci mon isanja mais j'espère que vous comprenez que makamongo zaki ya solo vous comprenez zaki ya solo hein Nyenge zale ya mutalo bate akene kokanga nanu soki manchanga po bironde boyebite bironde boyebite bironde boyebite na makambo oyo ngala kusuka wana na mambo itali seke papa na biso kosta mutamba wana musale bele ya usana Congo antukozo sa musala kitoko po ebipe biso ba diaspora tundi mambo to pamba te Ozo sala musala penza na bolingo ya papa ko rendre peuple na visite et loko li suto ko bakisa papa na biso kosta mutamba to lingi boye bande époque ya Kabila chile loti seke dia na pouvoir soki ata mort moko ko fina Congo fo ki tchara drapo soki ata mort moko mwana moko ya RDC a kufi drapo ya mboko fo kita pona ami ya mutu wana oui soki boyo ki babeti masasi kuna na beni bato bakufi na beni bokiti si drapo bon ayebite ça fait longtemps biso to tozali na kisasa to ke ne classe ezalai pena so bokicha drapo mutu nyoso akangami elonga ngoza kisute ane wala ba kongole bwana kini bo sunga nga pando elonga ngoza kisute oya drapo wana na ayebite so bengi ba yimba esila ezali ah boko mano pe bien nazolo bata tant to maneko ke ne classe na kisasa
soki bazo kitisha drapeau mutu soki kuta kyo na barabara bukanga mina ni bakitisi apo babeti sifla apo boke et si la carte Fati Beto zung sabiloko wana s'il vous plaît Fati zung sabiloko wana c'est à cause de ça que vous quittez le drapeau te. Samedi na zando aizaki chaque samedi na zando et s'il te Fati bozong se loko wana yaya pardon mwana mboka Fati bozong se loko wana yango wana ko bobino boyoka te bana poto baloba ko drapeau kute kitaka te hein et si là hein bon on avait école ba yemba ka zero li soute te zero longwe koma di kongole avant ba kota ne kuna classe boyemba ka hymne national de bukongole zaka bon non wana pezali ba yemba ka ok et si là même ko yemba hymne national n'école ici là. Ah bon? Hymne national, vous avez sur le côté classe? Non, arrête. Oh. N'est-ce que vous avez un bon côté? Je te jure devant Dieu. Et ça, quand vous avez un message, n'est-ce que vous avez un bon côté à l'école? Bino na tubo tele mezai wada. E sila ha? Ezalaka. Ezalaka. Oh. Ah bon? E sila kala. Non. Siko sobe mbo kota nekoli bo yemba ganini. Bo se katina komo anzambi na hibite. Sobe mbo kota nekoli. Bala klasi bazawa po komo yemba nini. Ah bon? Oh. Et bien, tu as YouTube et le bébé anniversaire. Je vais souhaiter là. Il y a un lieu à gâteau. Je vais souhaiter la joyeuse anniversaire. Ah bon? Et que ça sert? Oh, merci beaucoup. Gâteau et Zagito, comment va salon à Kokoti? Oh, na kombo Nzambi, nga na mutu na nga na ibiga makambwaniza. Bozoke nanjela. Bakiti si drapo ya soki kutana kiyo nanjela ukangami. Ekozo vino 5 minutes. Chiii. So basili si boyembi. Pyo. Basungi si bino. Esi la. Ah bon? Merci beaucoup. Oh. Se hymne national yemba la soute. Boyemba angoli soute. Ah, Kabila m'a dit que kango. Tu sais que tu es un sang. Alors, pourquoi? Oh. Fati. Fati Zong Sako. Fati Zong Sa. Na outi na malobi pa mama, mama Denise. Pour moi si. C'est que. Na carne à ba na mboka Fati Beton. Biloko lokola ba salon wana izalaki pe bien. Ba mindele awa na poto lokola waza na Paris wana tocha Belgique te po Belgique échange raté. Soki mutazalaki président longwe oyaye a remplacer akende kanide wana. Cheke Fati salon wana pe bien na Congo. Mobutu azaki papa na yo. Salongo ekozala bien Fati Beton. Ekosunga yo. Salongo alinga musala. Ekozala bien Fati. Na RDC.
biloko lokola ba drapeau oyo kabila longola ki nyonso fati oza mwana mboka zong sango papa hein ta la chance to sala ba video to tuna ka makamu biso yebi makambo wana ezala kaka nzoke longwa Eza biso na limete soki 17 ekoki. Oh là là. 17 ekoki drapeau et mataka. Oui. Kala ndenge bana bazalaki mayele poki ya kala. Bana ba mayele makasi. Mwana okene classe na 12 abimi, c'est ça. Hein? Oh, ta bilo otozo ya oyeba lilo. Na yebaki te? Ba drapeau na te longwa. Salongo ezalaka déjà chaque samedi. Wana wap, Evelyne a trois fois mère. Evelyne a trois fois mère. Olobi salongo ezalaka déjà chaque samedi. Na RDC. La Kinshasa. Ok. Oui, nga nazalaka na ane passé. Nazalaki na ane passé. Ok. Nazalaki ane passé na kin. Ok. Nga ne nazalia. Makamba Congo. Loko na sala ba video na tune lango kakao. YouTube bota potelenga s'il vous plaît. Na tune lango kakao. Ponga na tuna ngande na zao na yibika na kisasa ninge zalaka. Bula mungi na tongo, busokoli boke klasi na pokwa. Bakichi mwe zalaka ya plastiki wana. Buvana na mbino na bakwe wana ya ndi batu bando vano vano. Omono tuni be, ezalaka sute. Bana babeta la su nzangote. Kebo ezalaka te. Biloko suye zate. Bana bazaka so alamuka bi ima bele kabu. Makamba sete na mibali. Alamuka bima bele kabi makamba setena mibali alamuka bima bele ka makamba setena mibali se bana bana loko tako de seke bana bakomi bempoli ngaku tuna kamwe na tuni mama na ngamoko mama mama magali yo kasi ne dunge batu bakola ka kale to sakana batu ki sasa to kola ngabongo mama ta batu bwana bana misala me ba mama na bino ba foxi bino bokulamba bokulamba yo moni Batu tu ba yebe kulamu. Mebalobi bana bazali loba buta mina kisasa. Po tuta pundu mwona kekuna na pundu na suki na wemzi. Apesi pundu ba niki na machine. Vwa mimi matembe la pamba fuchi mbongu. Basale le kuna. Se bozaka apresse. Basaka apresse. Uwo mabala pote kufa wababi china kisasa. Mwona mwasa wala mkana tonga landi mubali na e. Na kwe mwaka sala ravanji, mbala sombele maki alie, avanji. Balimba zana mibali partout. Iloko ba yeko lisa kama mbulu. C'est ça. Cheke tolo bisoto zo tuta. Na mboko bisoto chikaki. Ya msweza yangote, chance lokato sala ba video, tolo ba makambo ya muke muke. Soki pe, bakonja mboka bo sala bisoke, mutazana poto. Afingi batu na poto. Boke na kisasa. Bokangi tataba wano mama babu koche boloko. Oui. Mutu azo finga betiz yao. Boka na tatani na mama na ye. Bocha mba wana boloko ya ulapa. Eza bongo. Awi. Fati azana duwa ya wako isake. Na ambassade ya RDC bako ki kokoti sa banga nso baza 13 musiciens ngoki beta musique kende na ba musiciens na yo pourquoi parce que bino bozo me mele so bana o bazawa bana kutumwe batanga classe zate lokola kuna na kisasa ba batanga te boko mi ko me mele so bat na moni bat boko minga message coach zolo batina likambo directeur na ba bunita ba bunita Makambo za ikuwa imba. Mbeli na yomo kwa teka chilu. Bulanda kamote. Jesus. Désolé.
Non, va soigner. Il faut va soigner. Il faut va soigner. Va soigner, Pinja. Je ne sais pas si tu es un peu de temps. Je ne sais pas. Batu mbaba wana batata na baona ba mama na baona ba mibali na baona. Mbaba mi mama wana poto ba musicien. Mibali na baona saba mama seto fele. Meto yo kwa mbino nebo tuto watola nga yo. Nga yo kwa mibali. Memubali wana biya pama. Atona sikia pama mima ote. Siko somo bala mimi ote. Tatano wa mimi ote. Mamano wa mimi ote. Tila noni. Mutakumi mamutu. Sika tu zaka mama na papa na mobile. Soko bata misa tu na basale loko tena vii na yo. Soko bata misa wa mimona poto. Ndeno yiswa soko za gitoko. Chesa. Tango bino buwasi. Mi bata misa ba vanda ka ba finga batu. Foba finga bino fubu yoko ningi zalaka. Na basi suswana. Foba suswana. Mkazo finga batu na bagisa sa finga mamba betida finga mamba mamba binobo force mikanda bukati sebo kimisa ina poto bongo binomo na mayele na binotia zo finga wana chibo mimage na poto bukase binonde ya kuhiparne bino awiparne binote akta mkono mokote mtu azamu male jike yo puse pembe na yo. Nenga fingi batu wana yu puse pembe na yu. Kubanga tepo lobi pa ufinga yu. Au sala. Pobino bufinga raba. Nenga so bumili jaki. Na belezi bumili. Biso lo kwa tuzama li jikete. Koto finga ba mama na bino te. Tozo tala bino. Babino wana pa msa litama. Ah, ah, wae. Merci bébé. Oh coach makamba directeur. Directeur tanga za ko mema bango ba yana poto. Siko ye mo sa directeur za ka journaliste. Bato ye bazo ya ba poto fali muta mema bango soki ndenge ni. Po fali fandi ma po ke se za fali. Mageto ki mani kalbi ok se za ya. Soki diata. Même Gérardine wana ofinga kufi. Tumona ki video ti. Na yona na muduka na na diata na direte ozokumisa mikuwa po azofinga kufi yo pe ba ofinga yo koyoka ngo tozali awa tozokala en tout cas bo foxe tata mwasi tata mwasi la di lo mama merci tata mwasi na c'est ça dis-moi qui tu fréquentes moi je te dis qui tu es. Nana Manduka. Dis-moi qui tu fréquentes. Yo bande ko sepela. Ba fingela ko batu zo salobie po yo komi nzambe. Muto ba ko fingete na samu za ka nzambe. Nzambe ko ba mangaki ba respon mona muto ke eglise a meli diamba. Muto ke l'eglise aza abala te ma ofsa a vu pe na finikation na ke eglise. Se ki bana basi bwana ba ki sasa ba tata na nuna ba mama na bino bozali. Au moins, je vais vous dire que vous avez un peu de temps pour me dire que vous avez un peu de temps. Bon, je vais vous dire que vous avez un peu de temps. Tout le monde a un peu de temps. Vous avez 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 un peu de Sko bino ba papa na ba mama ba sali bino te toboyi te yo mo sko koli. Sko tango yo zoki osala mobali. Sala chouati. Mobali mo osome lo kaleson, osome lo parfum, osome bino zoki pa mibali ofele. Maile na bino nyonso tubo kitise pa ba musicien. Sko bana ba musicien wana ba tatala mino pe ba osunga bango. Tango ye na poto zo ganga wano nga na mwa na poto. Omo apoto na ndeni lobaki na ngulu
Comment on t'attendait la maman et ma mère pour tourner aux angoules, ils ont des mortes. Et c'est temps où ma musicienne, ma mère, qui va sombrer la gueule bilamba. Pour que ce soit sombrer la gueule bilamba, tu as la porte. Va sombrer l'Europe, va sombrer le sapate, manteau. Mais bien, on est aux autres côtés, tout ce que tu as la binote. Tout à la binote bien Europe. Pour être aux autres photos, tu bombes. Après 50 ans, il c'est ba musicien ils a passé mi pour la famille na bino bana na balik na bino ba ya poto te mais bozon di maromi ma bat ba ya na poto pour ba finga bat pour na ba milogo na bino mais bat mso bozo finga wana total na bino to la mokana butu kilibi bi makambo na secret bi makaso bo kufi au mona bo kufi bi mibal ba no bi mabino na sima ak no fute lota mbongo ya pamba ya tongo au futa te hein. Tout le monde a tout ça. Je ne sais pas si je suis belé, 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 je ne sais pas si je suis belé. Ba bien c'est ba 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 star moi les colo et si ba zoa groupe ba finir la bango ya ma wana bino so bi bino mo bokere ba ngulu na bino ba bando finga bino ya bisoni bo ga se to ko ya poto sane to lo ba ngulu na bino nga zo finga te fa finga bino malamu bo bino bo sepeleka bo finga baninga. Na beta ta musique qui mongo tena ngelo na mamna mina buzuba. Hmm? To sokto na binote. Ti lelo Gérardine ke ko ba bêtise. Ake ko manke ti kofi. O ya zata na niveau ta tabo ta ite pona bino. So vous avez na bana basi bwana makolo suka na bana mbali bwana kisasa boya poto bino moko bocha misisete mukolo moko te falia kozwa mwana ne ki na vanda wana kwa finga kofi mukolo moko te mwana kofi au finga ne fali c'est que bino ndebo ba sacrifice ya musique ya ngisi c'est ça. Je ne sais pas si je suis un modèle pour ça. Je suis un cousin. Je suis un fini, boapi na bazua, bosa na bazua. Kuna mwe tomoni pe Liza kato. Liza e, olinga, Liza ya Angola, limbi sanga, nengana tuno kesyon. Osepe lana Fendi mingi e, olinga Fendi, puna yuki mesaji mozo lube la era. Me olubi mama abino na papa mino baga na poto, ye visa kasivale kinoba sumbilo Fendi. Olinga Fendi tro. Hey, Sony na bajo. Bino mo kansa raso ba bana kisasa nde ba sufa o mama bisa za na poto mama bisa za na poto papa bisa za na poto yo mama na ona ba ndi kuno ba sufi se bo kompona ke kisasa bo sufa ka bino bo bo maka ba mama na bino pona poto pourquoi vous avez pas fimo wa matalana. Les gens n'ont pas bêté pour la monnaie aux attentes à 26 Fendi. Sony.
Sukoyo wano bani kubwa kila. Sukondenge yoko zo sala ba video wano zubwa kama mbwa kila. Maana naka mtao chindo. Ba mama bana wibazo kama yele te. Bwa mama bino wana bapoto ba te ya bino te. Très bien, c'est un bon temps à bon analyse. Je suis un peu plus de temps. C'est que nana, maman nana peut, comme elle n'a pas bien aimé nana, maman nana se porte à ma fingerte. Mais bino, vous aurez battu ma fingerte, bino battu. C'est que, vous me portez ma fingerte, nana ketchup. Ouais, j'allais moi ça confie, il a fallu pardon. Mais hier moi ça directé bah vous fingerté. Ce qui vous fallait à zaté, au truc au cas c'était pas abîmé hein. Quel message. Il vous a écarté. Ce match en azo finger. Voilà, il vous a gagné six mana, il vous a séca. Ozo chinda ba finga batu nyoso. Baninga nyoso tu yotambula na bango. Namuni bache foto moko. Yo boza ba mbanda. Oye ba wate. Bino. Ya omoni. Mwasa fali. Je suis un homme. Tu vas finir, il faut pas manquer au respect, parce qu'après fallu on dirait un bal na yo. Yo zamu tumo ko bandu pusa. Oso mona mona na biso Irene Bompeti kota bana basi wana. Mais mobali na zangana bango oui. Mobali ko zangana bango pour travailler à toi zangana ba fallu. Oso mona mona biso Irene Bompeti na bana on a tout ba vai na bango. Parce que zamu mona poto sa ngote. Yo to comprend pas bleda. Bleda ba rabongo. Ce mon amour, la monsieur Irene Bompeti, avant il n'a pas n'abattu un atout. Avant il n'a pas monté, parce qu'il y a avant déjà la madame. Vous allez nana, à moi ça me compte. À quoi vous n'avez pas n'abattu, puis vous l'écarté. Yo ce que le roi nana boya yo, yo kenya ce que kanga mana yo, ce que babeti si on est zahouya et vous on a ce que na kati orchestre. Y'a un moni nana à linga côté. A benga na wona fete. Deja mutu oyo ebi koza kamaradi na nga. Nga na lide na la société na nga TikTok, page bilo koutou. Koko ki jamais koko noza na batou baba mbolo, mbolo po sola deja na magali. Tango so na mutu a mwa lide, yo pe foza na nivo. Bazi mo ba ino ba tche direte. Yo nungo bando fokse oza na ka kouta nana. Ou quoi, selon la liquidité, vous avez un général. Yo, au commissaire, au caisse, comme le roi, yo. Si vous avez fini, nana, c'est bon. Mais si vous avez fini, vous avez fini. Pour yon tout ça, la liste, vous avez un apôtre. Ce que vous avez fini, vous avez fini. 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 Ah oui?
bongani na sala restaurant bat bakoye ko ya kolia te bat bakoye olia na restaurant mais bato ba finga fali ba kolia na restaurant noté normalement. Ah oui. So ba ya olia se vous attrape. Ah mais oui. Ah oui. Nga na sala repas ya téléphone ou. Ce que tu as fait un téléphone, tu as fait un restaurant. Il y a quelque chose dedans. Ah oui. Même si tu as fait un restaurant, tu as fait un restaurant. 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 Ah oui. Net tu veux par exemple coiffer dans mon isala ah. Na longue bien ma couleur qui dit qui dit qui dit na continue à lire. C'est yom toi assuré non. Oui. Oui. Bah toi va finir à faire. Bah nous allons au restaurant à yo. Yom toi assuré avant. Pour faire ça, non, c'est mon anglais, on a des pouvoirs bêtes. Oui. Et à bon mot. Quand on se dit que tu n'es pas au tard, que vous avez moins signé. Et je me suis dit que tu n'es pas au tard. Oui, si tu es au tard, tu es au tard. Tu es au tard, tu es au tard. Tu es au tard, tu es au tard. Maman, nana, marée, na moi, nana, kala, wana moi, na bota, mara, yo, zara, wap. Boza, wopé, sa, nan, bote, te, yo, zora, bato, ba, zaba, très impoli. Maman, le, dike, yo, pousse, ma, kote. So, ba, fingi, yo, asime. Nga, bon, wos. Poma, changa, nenga, zawana, ma, otinda, abo, yaba, linga, a, yo, swana, na, yo. Vous la maman à rendre. Il est peut-être un report sur la vidéo et les bateaux qui sont yoka. Yoko, vous avez un message pour Yibso. Bon, il paraît, hein, de la yogi babi. Fallait silicane. Mais soit silicone mobile, non mobile, non soit bimiga la balabala. Soit américa cigarette. En voûte fallait. Il paraît, de la yogi. Babi swali soka pété ba câble soka la mbali na bimna baba na mele cigarette so fuli boy avoute papa bozomi mba batuna poto batumo bazate ke ba oya travailler bo mimi batuna avion poko ibi ke ba fingaka babi sansé mon kobino. Babi va très impoli, binomo. C'est vrai. Bon, mais maïba on a porté pour bayo, c'est pour bayo finir la binote. FIFA finir la kofi, et tout ça la bino bien. Les lois tabatou bao loba loba. Ferre, a rien au bête à nawer. Et retire pas bête à nawer. Comment on a bango? C'est quoi bino? Nemba ou imba la boumouana. Nani a zangale ki a kousakana. Na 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 zangali ki akosaka ebongo papa papa azali azali bolele bozo comprendre que bino nyoso na boza tana ide ah lelo so ezaki mon power zalate fallait linga zalate bino te bino ndi boma ozwa batu baki ndi bafinga akofe me ko faire grand frère na bino amboka star na bino baisundu amboka ndi bakofi wana. Bon, on le sait, on a un fingo. Qu'est-ce que nous va foutre? Il faut finir. Je suis un robot sur le talon et on a un check qui est un pembe. On a un goudi, on a un magi, on a un moi qui est un bébé, on a un bébé. Pour le message, on a un côté de bébé. Quand on a un talon, on a un bébé. Il y a un bébé qui est un poudre bien, il y a un bébé.
Lubala eka makambo bolo baboswana. Parce que Malasima botika fali asa la musique nae à cause de vous bokitisi mambebele ya bokulaka. Oui. Bana na bino bomemaki na poto ba fingi fingi bato ba mama na ndako balembi parce qu'on est fatigué de vous, il y a des gros mots tout le temps dans les réseaux sociaux. À cause de ça, ce qui est le moment, il fallait m'inquiéter quitter à cause de vous. Vous êtes là pour pas gagner, il faut que vous fassiez faire pour la nîmes. Tout le monde a la Beyoncé, on a la nommée Campbell, on a la musique. Ça, le comportement que tu es à la tête. Merci beaucoup, Yenga. C'est ça. Il fallait que vous fassiez la musique. Il faut que vous fassiez la musique. Il faut que vous fassiez la musique. Bon même les choses guerre moko inutile pour finir ba mama batu ba senzi magé directeur yo lo bango na sima pe quand ba bien on a course vite na lo bien on pona mwana na braza mais mwana na braza na yo bokanga ni photo kuna esika fala za obeta musique ti bon yo nana okoko pe sa mobile no teta ngbala mo ba ka mal éduqué ba sa kota mobile ne se bo couple mo abi sensé. C'est ça. Ah, mon ami, quand même, dans mannequin. Merci, bébé. Rihanna Kasi. Ce que je souhaite que Bato Bokome Linga. Ma caméra, c'est un coup de bayangouan. Moutala, n'a pas pu vite, tu as un message. Le bébé, anniversaire, n'a pas pu tenir un cadeau. Vous comprenez? Pour tenir un cadeau. On a colo bayango na ngala ngolo ba mama mboka te po ba kuma tema mali levi. Mais la bête kak. Directeur so azo sala sambla. Tona mukila se nyoso tumta sala futango. Mais boye bake parmi ko kita. Ya bokulaka bino buza dida. Parce que batu na bino bomimaki awa. Ba mama bi ba ina ba kontakte. Modèle ma mortalité sur fond à mon internet, ça c'est pas comme ça. Pour tous ceux qui bouillent, avant on m'a quand même musique était. Bien au bout de la musique, ils ont beaucoup aimé ta musique. Pourquoi vous voulez que cette musique était beaucoup ma mortalité, bah sexe, bah tout ça, bah l'ennemi m'emboîte. Salut YouTube, là on monte la bino, merci beaucoup. Le bisage anniversaire, on a la boutte à Magilo bien en tout cas. Na ba kongole de partout momo ninga ndela lobi video na fingi ni mama moto na lobi ni ba kromo na ye barate pourquoi pour finga ba mama salité na ye barate pour finga ba mama batu bala moko je sais pas na ebité mais c'est ça. En tout cas merci beaucoup na mandonga ya YouTube motila nga pe ba like s'il vous plaît. So bokoti 100, boti 100 likes, so bokoti 60, boti 60 likes. Ah, on a zara na 12 likes ya pam. Kote na musala amabe. Bata TikTok na na besoin bo s'abonner pa na so mikolo yo. Kota ba j'aime, zara na ta na ba j'aime na. So ki kala na kokisi boti nga mingi te. Na sa so video ah on a kati TikTok te. Na lo saka na YouTube na. Na ki kota na na yeba après na ifsa bien. Et de la musique pour. Maman, ça, les ébélé dans le Congo, pour ça, nous voyons dans la potote. Pour que nous le papa, nous sommes tous les membres de la pince ébélé. Dans le Congo, tu en as besoin de bateau, tu en as besoin de mitouka. Oui, on a la poubelle, on a besoin qu'on salle ma bébé, on a la paix, baba, ba salle en zambé, s'il vous plaît. Bozo salle la paix de qualité pour la peuple. Beaucoup de bambons et belles, mais école, il y a la salle en zambé, ça, wapi. Ou le peuple, il y a la beauté, il y a la batanga. Bon, tu as beaucoup de fois, hein? C'est ça. Bon, tu as un bon travail.
Maman Angèle ou Alessa, en tout cas Mbote, papa Nabiso ou Alessa, tu es bien bana papa ya bane bele, ndenge koko nanga zaba koloba. Libele na libumu. Libumu ebota ka bana maboma, bana mituma lam. J'espère que papa, bisono surtout, to konande, non, le bon bien, to konane, hein, aksiwana ya ozala impoli. Nakati ya communauté ya kufinga ba papa ezamabe actuellement le kanaki kio ce qui prévé zaler to éviter hein mais il obéit à tes aika façon de parler pour que ce toi bata mai toi na vérité et puis ça ce qui famille ande ko ya mwasi le quoi ba yebi mona mobali wana ba monike ba koki ko kende ko funda ye na bon, de toute façon, côté père au fond dans l'angane, ça moi passe. Parce que l'angane est combat moutouté. Attends, combat moutouté. Ça aussi, il faut vraiment que zonga bota la bien. Attends, combat moutouté. Soka lobike, l'angane lobike, ngaye na yaki awa na TikTok, na pesa par exemple, pondu ba kiss. Ah, mais ce que soit, attends, combat la bien, on te bokanginde. Mais na yeba gite, ou bien quand le quoi les gars négligent la papa ne saute aller ça il faut bouler ça beau tanga comme papa aller ça en tout cas maman Angèle papa l'anga aller ça là la coupe qui n'a pas négligé papa aller ça ils en a na gar pas gar du midi na commune Anderlecht en tout cas on a passé bande mignon surtout à papa aller ça beauté monter mes ala ya kokita hein na bi que papa aller ça papa candidate maman Angèle, pas à maman Moua Boupoto. J'espère qu'en tant que maman, tu es bien à la salle, ma bé. Mais, en tout cas, on a pour le bâti que papa a quelque chose. Parce que ma popo n'a pas utilisé qui? Et ça, qui est à Zana, ma preuve. Oh, yo, ma pingaï. En tout cas, sur ma preuve, ils allaient. Alexa, Wana, et vous salle, qui est basse à la justice pour papa Wallis. Mais ce qu'ils allaient péter, papa Wallis, ça, en a droit. Il y a aussi la justice. Si vous avez des gens qui sont en train de se faire, vous avez des gens qui sont en train de se faire. Parce que ma papa est en train de se faire. Je suis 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 en train de se faire. En tout cas, ceux qui ont prévu ça, tu as besoin de se Bachel la personne na mairie ya TikTok ndenge bachek invitation. C'est ça en tout cas. Maman Angèle, merci papa wale ça na biki kimezale. Merci beaucoup na bande connaisse congolais, j'espère que na te ngane na te ya na lubi madusute. Na fi ma maman bate na pesi maman Vicky, vous allez maman mo ngai na koki jamais. Kokota na sepela mingi na maman comme ni nani. Ndeko ya mona mo so comme ni maman sociale. Maman sociale, elle a la maman fingate. Maman sociale, elle a la maman te kana mobile nae. Maman sociale, j'espère que tu as bien à zobate, mais balé qui na yo, mi balé to mi sat, ou basala qui t-shirt, basala qui geste ou. Yeba qui na makambouana pe, problème koi parce que. Tu es évité parce que là pourquoi? Parce que tant que bazar au sala geste wana, ba au sala ba marche, ba bumi bato, ba liki no ba pimate. Ba ko sala geste wana te po na ndu na banga mwasi te po azaka ka normal, azan ne je sais pas. Azan a logo mon côté ya politique et loko moko boe. Asale la ngona mu manene. Mbala sima si un problème, botala bato bazar na réseau société. Tala papa, tala mama. Yo moko mona liboso bo bengami na famille bo sololi kolela ko bwa ka mbwa ke la wana za ba banalité ya mibe ko zale ba kondi fo sa musala na bango po ba idike mas ba ye ba kimbala sima si un problème te on minga na ba tem mona ba ndona so ba kongole e bembe ya na torte matande to za na poto na muto ke obundisa muto ya ya soka muta kufi vinu bibi. So muta kwe ya kufi vina yo e baby. Yango,
Bon, remarquez même ingai quand on a qui n'a pas paré, na mukola makambu ya faire. Na kata sa ki na muta yibite ni na tambola nango. Mais lo kwa liboso si un problème. Batu ba yelo baza 50 et lo kwa liboso oyo ko sale edio na vie. Ezaka okima. Il faut okima. Faut okima. Parce que yo na bitu misika batu zebe lo yibi nombe batu bazate. Et lo kwa liboso okima. Mais jour wana soke lo ezalaka même si nous avons souffert, nous avons souffert, nous avons souffert. Mais nous avons souffert. Voilà ce que je veux dire, je ne sais même pas pourquoi. Maman, ce seul outil que je veux dire, vanana mobali, pesa inzoto, mikoloyo. Mobala, on a outil que je veux dire, il faut que je veux dire, je veux dire, oza mutu vanda mikolo kuna pesa ka papa bi point point ba bizu o luko ko manazemi bobota hein bébé sala mo mama so en tout cas exactement na ke c'est rien à voir ngala ko finga mama vikete na ko finga papa na binote po baza banzambe ya se ya binote pe po na ngapi pe baba papa na biswa RDC mama vikaza mama yo za mona liboso solo la na mama li solo oyo mobala sola na mo sina 4h si ya quelque chose ça marche pas na kati andako mo sala msa mobali na butu papa tala be mobali tikali to po mo sa mona musika so bo suma kama kista ba ba landa bino ba benga mino ba putiniste bo tiena mapapa ka bovana na mabala te mama ninga zani fa kota na jina mino tala bino na liso musika na papa pa kontole bino atabu komi ko sima mbongo mo boyi ba ke banzamba sisa ba pa. Et si la maman zo mina masanga bo fima bo tena rezo so pon. Maman osa ba deli bo tena osa na mo pe pona nini. C'est ça. Asan zan bena bino se me. Ya des choses. Asa la mo bongo te mabe. Bo pek sape mo wana bino asuka kolo baba video pamba pamba bo pek sape. C'est ça. Mwana tiki bino YouTube, merci beaucoup. Bande kon rampe ya YouTube, ya TikTok, merci beaucoup na batutu. Merci beaucoup. En tout cas, on a pessé tolé. Papa n'a pas costa mutamba. Merci beaucoup. En tout cas, toi on a besoin ma kama malamu. Ma kama penda malamu koza la pe kenge. Kutika kolate lo no mon côté ne mozolata pour et protéger yo. En tout cas, merci beaucoup. Lo nangala lo bangwana pour ko benga na téléphone. Au moins musoko tu na kati ko bengele ke o coach. Ngana ko sala marche ni lo ko pona ba bavanda sur na kisasa. Il faut que nous soyons. Parce que si nous avons un problème, nous sommes en. Pourquoi nous sommes en bino? Bino sommes en Congo, nous sommes en danger, nous sommes en danger, na Congo. Pour bino nous sommes en danger, nous règlement en danger. Nous sommes en bino nous sommes en règlement nous sommes en kofinga mutu kolobela mutu kokota vie privée ya mutu. Est-ce que ça malamu tu es en mabe? Bino faut boye ba règlement mboka na biso ya mboka na bino. Ah oui, biso sika to vanda na tebi ba règlement. Toi, il y a des limites, ce qu'on souka. Il y a un moment où on a sa la vidéo, na tchaka bilonga batouté na TikTok. Parce que je sais. Veja bon, on a la tiki bino, en tout cas, mon colo malamo, ba congolais, na ba congolais, bon, on a la banalité. TikTok na YouTube, et ça bilon on a pisoté. Moutaya ba TikTok, liboso, tchogina ba banin azate. Na ba réseaux sociaux bino nyo tout bon docteur le son anda pota episode bon mi fimo mo kuse boy so ba boy ba na ben toke kota na ambassade pota episode na na ko wanga ndo kwanga magelo mama komo ni nani metala biso ki sixe na biso to sala ki ko bundela mboka na so za ki bien contrôler ti lelo ni bêtise ni mutakala ni eloko boy vie za ka ya kubomba.
Tala binoka ba 2 minutes bo bimia. Bo sambo lokola mbongo akala. Boko kobomba ba mibali te, bozoko kobomba basi te, vina bino eza polele, boyebi ko se protéger te, c'est ça. Batu ba se protéger ba vie meilleure. Eza vie eza na kata coulisse. Poyo zo mona ngane tino soufi ndoka ngana za rage ko le kabino. Bino bo kasine ko le bino ba mbebwana vie reste hein. To salia. Na pe bino 10 ans. Te mama anniversaire nange ko pesinga ko adote magali te chini no pakola. Non la accepté. Pas anniversaire nange za lo bina pinga kando. Voilà ça rate. C'est ça en tout cas merci beaucoup. Na chiki bino. C'est ça. Et vous allez pas bien papa na so costa mutamba. Oko pe ça pe mèche ko ta na kongote. Oko ki pe ko pe ki sa mèche wana ya benjie. Nde bomi mili mo ba na bino ko ta na kongote. Vous allez pas bien ça trop na bino. Ba plante tu vois. Ça va. Merci beaucoup bibi chez 243. Et ça quand même 24 et 30. Merci. Na chiki bino mukolo malam. Wana na poko. Bye bye.